Capage TV. Capage TV. Mona kaka bapele banini ba publication ebandi na ba Facebook nde ezala oyo poudre de chaise akufi babiki nde eza na 51 toki totournise motuka toki na 51 pine toboki biso eza sango ya liwa balobi moto akufela te moye badouleur eloko wana ezalaka eza te vu que babiso tokutana bachoc wana tokufela mwa trop yango ntango tozwaki nouvelle wana en tout cas eshokaki biso vraiment makasi toza bato ya tv bato ya public du coup soki mbongo akufi bozala facilité koyeba mpo tolekaka na tv parce que eza na bamama mapa mpe bakufaka bato bateka bato bilanga mpe bakufaka mhm. na baeste bato bakufa ebele me boyeba oyi kaka nombre me moto boyebi ye te mpo baya bato ya tv te saka théâtre eh. Omona ndenge moninga mosusu mobali azobima na ye oza na matière mais obobela biso une semaine bomona réalité ya video moko ekocircule na internet bobaki ala fuda alobaki aye a prophète te mais naza nango mais nakoki kopublie nde motu te nga meme vosa motu na publiaka te eza à cause ya bonfinga kaka ya batiktok oyo oh, moto asalaka boye te moto abotaka te moto asalaka boye te est ce que c'est important de dire ça au télé à la télé c'est pas important oye oh, moko lesbienne lisusu nde ye moko ye moko lesbienne ah bosaka na motu te omona motu yango mpo tofinga aza mosika biso tokaka na queen tokaka nde na barépétition mm. toye makambo wana eza faux archi faux tokotisa bellevue na théâtre populaire c'est mama vie ya queen mother ah eza nango histoire ben oui soki toloba mpena bellevue actuellement mm. euh, soki aza fruit ya nani toloba aza queen po biso toyebi bellevue na nouvelle vague c'est juste kaka bellevue aza makambo na osala queen mpe aza makambo na osala mm. so esengi ke bakute na tournage babengani kuna tourna bilo ya bellevue po so queen ouais so queen azali na problème na bellevue nde nde aboya kotourne bilo na ye ta na mpasi bozolobaki eza befe ya sida allez-y comprendre oui, ta congolais ndenge aza motema mabe bongo sida yango ekobanda kaka na motu ata bino moko tozalaka meme bato ko tozala baréaliste bamona kuna xx wana peut-être atengama apesa deya poste mosusu akoma deya double sim le bamona ona ye diku ye mpe abimdi image bongo kobukana te bana théâtre te monde nyonso ekoma bongo mona théâtre ekomi ebebi mpo na nga eza na bato mosusu oyo na na tv awa soki naloba bavi na bango mosusu na tv ça va péter soki ye mpe na ye mpe na ye mpe okamwa lokola banga bango lobo so oza pede nde baotya na filme so oza pede te baotya yo te vike ezala mwa baclike bakoma okangama kangama sikoyo nga nalobeli omona vi na nga nga fashe nde na boye vomela kufa pauvre kinaki ozala pede Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Ritz Beauté aye lisusu Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ritz Beauté. Bato nyonso balingi teint na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngolo yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango olingi te na yo ekita te emata te ozala loka mwindu kitoko e oyo eclaircir poso na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango oyo yango nde mikolo nazopakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza na base ya papaye mafuta na biso mpe hmm, kitoko baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te ritz ya beauté ayebi biso oyo acne serum oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota babuto ezosakano makasi ozala na poto ozala na afrike buto elingi yo elongi mafuta oyo solution rit beauté atieli biso yango so omonake batache moko esali ngai ya mwindu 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 rit atindeli ngai mai oyo mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala yo allergique te donc nyonso eza naturel omoni savon rit beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batya yango na kati ya mafuta soki ozopakola mafuta oyo ozwi serum na yango otie na kati eza na inconvenience moko te oyo ata bebe ya opakola yango nazo recommande bino bagamme ya rit beauté bozala vraiment déçu te ovoyage ovoyage te place ya moi place ya moi te place ya malili en tout cas bagamme ya rit beauté etika kaka intact na conseille bino bozala kaka toujours fidèle na rit ndeti nga bomona poso na nga ebebaka te bosepela na poso na nga mikolo natingami kaka na rit beauté rit beauté wumela Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. C'est moi, Kofi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Néo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Néo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oesa 12T, Oesa 13. Néo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jacques Pemba, Belade, Inoël Ngoya, Charisme, Elodie, Charisme, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. Dans le ciel, les anges t'adoraient, Yahweh. Les anges t'acclamaient, Yahweh. Dans les mondes jetés, je ne savais pas la vie. Ton Jésus, j'étais enfermé. Béni soit ton nom, béni soit ton nom. Ngayembeli Masiya, Akumama. Oh, ngapamboli Nzambe, Akumama. Oh, oh, ngayembeli Masiya, Akumama. Oza Nzambe na bomoi, papa nango kosi te. Mama ye, Mama ye, Yahweh kumama. Oh, kumama ye, Mama ye, Yahweh kumama. Oh, Tokomata, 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 tokomata. Kuna na lola ye, kuna na lola ye. Tokobina ye, tokobina ye elongo na Yesu e, azali malamu e. Oyi nanga nalona yo na banzela nanga, yo so Nzambe oza bomoi. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Papa, oredezo yango oyo est ce que biloko yango esi eyaki kokotela eza wapi mbote na biso mbote mama kapash yo mpo ozawa awa na oredezo na contener oyo Bayebisi nga serie eza awa makasi hein. Nakosakana te. Eza pe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo po na kozua yango eza facile. Kobosana te Oredezo eza pe na Flat Hotel. Bino batu bovandaka libanda mboka po olala na ba conditions ya kitoko luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa abosani eloko moko. Nabosani. Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na ba petit colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe biloko ebungaka pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotikela yo ti na porte ya ndako. Oredezo soki oyaka te Congo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto mpo na kotinda biloko, tala ba adresse yango wana na ba numero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany sur Orge. Maman Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Mbote, mbote na balandi nyonso ya Kapash TV. Un grand merci na bino tout bozalaka wana mpona kolanda biso toujours dans l'actualité. Merci à tous nos abonnés. Encore un grand merci à tous nos téléspectateurs. Hein, au bazo construit toujours pour s'abonner sur Kapash TV. Euh, grand merci à Tata Nzambe, au apesi biso souffle de vie. Po tomona na bino su mokolo ya lelo. Quant à moi, Med de la presse, na wana toujours mpona kopesa bino ba exclusivité oyo ya bien. Et merci tout d'abord na ba invité na biso baza na plateau ya mokolo ya lelo. Je suis avec nos artistes et comédiens oyo boyebi na bandako, je suis avec la Foudre et Fashion. Euh, sur ces plateaux, tobeta mingi mingi ba actualité théâtrale. Et bonjour la Foudre. Bonjour Mel Mélodie. Boni. Santé bien par la grâce de Dieu. Ndenge omona boye donc toza biso posé. ça va. Ben oui hein. Fashion euh, bonjour. Ouais, bonjour Mélodie. Boni. Ouais, Nzambe osala ngolu, soki toza déjà bossé que grâce c'est grâce. Boni ba basango déjà ya théâtre en tout cas mes condoléances na na bino boti ko perdre déjà un grand artiste oyo atika déjà chef ya groupe ya sans souci euh, levier poudre de chasse bozwaki liwa wana nde nini Ouais, tozwaki liwa, tozalaki na répétition. Tozalaki na répétition, esengaki tobeta tour na rappel na répétition film moko boye mpe asala mpe théâtre na ye bien asosa nde tovandi mwa moke tomona kaka bapele banini bapublication ebandi na bafacebook nde ezala oyo poudre de chaise akufi babiki nde eza na 51 toki totourne motuka tokende na 51 pine etoboki biso donc pine ele biso 2 heures du temps leta babambaka basalaka boye ah nde tokuta biso deya palais et puis voilà tozelaka programme ndenge ezalaka zalaka ya kokende na morgue te mpo na pine pine tobokaki biso kaka na station kapela wana puis mpetia moko bayebaki boulot bien te esalaki elia biso mwa 1 heure 30 puis voilà totaki déjà ya bakoti bakoti déjà corps na morgue esengaki tozonga palais voilà et fashion yo ozwaki liwa wana nde je sais pas soki bozwa mpe temps ya kovanda na na chef poudre de chasse non non tozwa mpena temps te mais eza sango ya liwa balobi moto akufela te moye badouleur eloko wana ezalaka eza te vu ke babiso tokutana bachoki wana tokufela mwa trop yango ntango tozwaki nouvelle wana en tout cas eshokaki biso vraiment makasi tozali mpe en pleine répétition ya ya collègue moko foudre totanga nkombo tozalaki wana to tozwi sango en tout cas esalaki vraiment mpasi basasi ya condoléance kaka na, na famille ya président na biso pour de chasse quoi donc toza vraiment ensemble Et ouais, ouais. Pendant tout ces na année oyo, soki tosala bilan ya bamort ya bacomédien, eza mwa ebele. Et tout ça, ça dû à quoi? Non, question opozala wana eza, namona yango un peu pertinente parce que toza bacomédien, toza baartiste. Non, pertinente te. Attends, je nazo répondre à question posée nga. Toza bato ya TV, bato ya public. Du coup, soki mbongo akufi, bozala facilité koyeba mpo tolekaka na TV, parce que eza na bamama pape bakufaka, bato bateka, bato bilanga mpe bakufaka na baeste, bakufa ebele. Mais boyeba oyi kaka nombre, mais moto boyebi ye te mpo baya bato ya TV te. Voilà, liwa eza partout, ezalaka te kaka pourquoi bino bozokufa. Non, liwa eza partout, biso ezoyebana mpo toza bato ya TV. Voilà. Donc bozwaki liwa wana brusque, bien boyebaki déjà qu'il était malade ou bien c'était Non, franchement, ngai personnellement nayebi ete kaka malade, nayebi ete kaka malade. Namoni kaka mpo bakufi, mais bato bayebisi yanga ke abandaki kobela. Tu vois, bamosusu bana baliwa na bango bakala, mais c'est pas discrétion quoi, abombi ya mosusu abokolo ata liyanzi kaka boye internet ya mosusu mpe aza na problème makasi, mais abombi. Voilà, nayebaki te ke aobela. Ouais, mais tout le monde mpe nada abelaki, je sais pas, soit disant babwakelaki malade, nayebi te soki bozwaki, mais j'espère que bozwaki étant ya otala quand même collègue na bino. Te, ezalaki no maladie te, c'est juste kaka amoni motu na moto azala mwa baanticorps ne quoi. Donc façon na ye, ndenge ye mo expliquaki, soki tobi malade, c'est trop dire, parce que nakoki oloba nini? Okoloba oyo oloba wana. Ouais, moni façon na ye, façon na ye moko par rapport à malade eza te ke babwakelaki, mpo ye moko aloba babwakelaki malade te, eza kaka ke nzoto nde esimbaki te, esengaki babiloko wana ebimabima, biloko moko ya bon. Et puis, Eza na malade et te. puis mabe ezalaki Ya malade nini? te. Ezalaki par rapport à interprétation ya bacongolais. Ouais, Tu ouais. vois, moto aobela mabe eza malade eza te kaka babwakela o ndenge fashion alobi, ekobela mpe infection, okobela mpe makambo ebele ebele. Ouais, ba infection. Mais lere nalakisi bato ke nazosouffrir, bato nde oyo batalaka biso, soit disant bafanatique, nde bakomaka na bainterprétation mabe, ekomaki babwakeli ye. Mosusu moto aza na mpasi, bozolobaki eza befe ya sida. Allez-y comprendre. Oui, ta parce congolais ndenge aza motema mabe. Même bato basalaki yango bavideo oyo nada aza na sida, ezalaki Bongo sida yango ekobanda kaka na motu? Ata bino moko, tozalaka même bato ko tozala baréaliste. Et puis bato batalaka biso bayebaka moment nini okochoke motu. Moto aza na choc, il faut yebaka maloba nini okoyebisa ye mpo fortifier. Eza kwa motu mwasi, bato boye sikoyo azolela yo, ye obakisa ye sous charge. Donc il faut consoler ye po koma même ben na ye, tu vois, ayi na maladi, il faut tolobele malobaka ya guérison, Nzambe abatela ya bika. Mais komaki o seka alingi mwasi ya motu, mobali wana abwakeli ye maladi, alingi femme mariée. Tala interprétation ya bato kongola, azwaka likambo oyo ya kanisi na motu et puis Mais alati aloba yango mpe mpa na mai yo. elingaka na pamba te. Mai elingaka pamba te, totika badage wana, mai elingaka na pamba te. Est ce que ye laka abeli maladi na publie esi bato eza sida? Eza sida. Eza sida te. Est ce que moto aza na sida kopublie video? Est ce que azwi mpe barésultat na l'action écran, abiki nga na sida? Mpina na voyageaka trop, toyebi na Oui, to voyage, toleka na batest. Sikoyo oyebisanga so oza na sida, opublie moto yango mpe bongo te. Voilà, totikaka bainterprétation mabe, c'est pas bon. Toya baartiste na bino, tosalaka mosala na mboka. Et puis soki moto aza na moment moko ya pasi, toyebaka maloba nini tokoloba, tu vois, c'est un peu ça. Et revenons un peu, j'espère que les gens me doivent bino bamonaka bino mingi na groupe ya Queen Mada, que j'ai sali vie à la maison. Et aujourd'hui, comment l'évolution déjà ya groupe pene pene ya Queen Mada? Donc évolution eza positive, hein. Eza vraiment positive parce que biso toza wana, nga ça fait bana nakoti groupe, ça fait 5 ans naza wana, mais pas que nasali 5 ans na carrière. Donc depuis 2007 nabandi cop oyo, mais pas groupe nasali, pas Queen nasali 5 ans. Kovanda déjà na groupe théâtral et puis ya mwa mwasi pendant 5 ans, c'est eloko mwa bien eza, tu vois. Totamboli mpe bagroupe ebele ya bade Londres, ya bato ebele ya mibali, tomoni kaka évolution. Ah, tozala na biso kwa ya mwa mwasi. Donc c'est qu'évolution eza positive, barépétition eza nango chaque mardi na jeudi kaka nde ezalaka. Et puis ezalaka mwa nouvelle mwa moke tozwi par rapport ya chaîne oyo tobakisi likolo ya bachaîne toza nango, Antenne 1. Yango topréparé film ya sika mpona bandeko Antenne 1 oyo baozela biso Donc basavoure, quoi. bokota na chaîne locale? Ouais, Tozalaka tozalaka déjà. déjà. Ah, ok, bozalaka déjà na chaîne, parce que y a des gens aussi qui nous suivent bayebi te. Toradia na Biso TV, toleka na Biso TV. Et puis toleka, tokomi sikoyo koleka mpe na Antenne A kala te. Déjà ti balobi tobanda nde batournage Antenne A. Bato balingaka Nouvelle Vague, tosela bino toujours mosala, tolambela bino biloko ya bien. En tout cas, moi occasion mpe ya lancer mpe recrutement, mpe tolancer recrutement mpe na motu nyonso toza mposa sa théâtre, aya na Nouvelle Vague. En tout cas, porte eza vraiment ouvert. Ouvert, ouais. Totravaille vraiment ensemble. Et parlons, il y a toujours maintenant masolo d'actualité oyo s'est passé sur internet. Tout le monde qui vit asalaka ba émission. Alela kuta en pleine émission oyo aza choqué, basali ye mabe ebele mpa bato ya théâtre mosusu kuta akoka koloba te parce que akoma kutu kobela likolo ya bachoc wana. J'espère que bino kozala pembeni na ye. Est ce que Queen avivaka bien na ba baartiste comédien mosusu oyo baza na groupe na bino te, mais oyo ya libanda, en dehors de ya groupe? Mpo na nga, Queen amonaki lokola moto moko avivaka mwa part, hein, tu vois, par rapport aza na carrière artistique ya molai, ayeba réalité oyo akutana nango nde akóma mpe na mwa genre ya kovivre na bato. N'est pas dit ke aza binemi na bato tu. Asololaka na bato, asololaka na bango, ainvitaka bato, ainvitaka, tu vois. Azalaki vraiment choqué. Queen auti kochite na tension mpona makambo mosusu ya bainternet, kaka kofinga na bainternet, ata obela tension makasi awa. Soki peut-être kuna lelo, exemple, exemple, azalaki surtout toperdre ye, baninga bango basala perdre biso ti biso toya bana ye. Eza à cause ya bonfinga kaka ya batiktok oyo moto asalaka boye te, moto abotaka te, moto asalaka boye te. Est ce que c'est important de dire ça au télé, à la télé? C'est pas important. Oyo moko lesbienne lisusu. Nde ye moko lesbienne. Ah, bosaka na motu te, omona moto yango mpo tofinga aza mosika. Biso tokaka na Queen, tokaka nde na barépétition, toyebi makambo wana eza faux, archi faux. Mais mona bato mosusu bakoleka na TV, bazobaba n'importe quoi. Eza peut-être lelo koma so yo kangami na moningano mwasi, bosaliki amitié na bino, bandoki bayebaka na bino par rapport à bilobaloba, bakoma balesbienne. Yo mpe soza esprit faible, osali nini? Kabwana na camarade na eza baréalité elekaka na bathéâtre. Queen aza na mobali na ye déjà. Kutu soyez les bienvenus, notre beau frère, notre papa plutôt, papa Roger Butamuna adia na Kin, akomaki lobi. Et puis voilà, bazala mpe basurprise yango na basurprise mosusu Queen baosala na mobali na ye. Et puis voilà, balakisa bongi azalaka mwasi. Mpe ya malamu eza nini? Totambola mpe na bagroupe, toyebaka bagroupe aba basi ndenge ezalaka. Moni Queen aza bongo. Se respectaka makasi. Kuna se respectaka na niveau moko, donc nayebi même pas mpo omona Queen esika bato baza, eza mapasi. Talaka biso mo bane mpo tobeta ta tona kuna, ezala problème. Nga nalingana makambo tobimisaki ata boke staff fo azonga. Atiki bino mpe. Donc yango naloba, moni moto ya malamu, bato bakelaki kaka baproblème. Soki kuna azalaka moto ya mabe nde tovanda na ye te. Vu aza mare, aza na motema, akonseyaka biso bien. Yango mona biso mpe esika bamilia bato mo bazala, tozala na biso te. Biso mpe bana ya Queen tovivre mwa monde différent na bato. Bato mosusu eza te mpo toza baestrade fashion lobi. Oh, mais sérieux. Bino nyonso baa baartiste comédien, toconsidéra bino toujours na Tova différent mpo nini? Parce que toyebi monde artistique ekomi ya kobeba. Bato bango bobebisa bato image à travers ya kingandi. Bamona kuna xx wana peut-être atengama, apesa deya poste mosusu, akoma deya double sim le bamona na ye. Du coup ye mpe abembi image bongo. Donc double sim moko mpe na monde ya théâtre ezala ya solo? Kobukana te. Monde ya théâtre te, monde nyonso ekoma bongo. Te, biso kobeta masolo mingi ya théâtre. Monde ya théâtre ekomi ebebi. Mpo na nga, eza na bato mosusu oyo na TV awa, soki naloba bavi na bango mosusu na TV, ça va péter. Soki ye mpe na ye mpe na ye mpe okamwa lokola banga babolobo ye mpe. Biso bainteresse wana na biso balingaka mingi vérité. Vérité ezaki biso sikoyo nde toyaka bobuka te, toyaka banoko kobukana te, nakosa yo te. Banoko biso na so hotel mpena obi yayo ye mpena ye ko, mais babiso sikoyo tose respectaka. Et en plus mpo mona biso mpena na biso ya pasi, toevitaka mpe sikoyo bato bagere bon pembeni na biso. Mpona image kaka. Mpona image kaka nde fuda olobi. Mais au moins toyebi nde tokanganaka na biso. Nayebi ke oyo aza bien, oyo aza bien, oyo aza bien, oyo aza mabe, oyo aza mabe, oyo aza mabe. Il faut nazala nde mosika ya baye ebele. Bayebi te ke oyo abengi théâtre ya ye théâtre mpona basi, ya ye théâtre mpo aza somo ata mwanaka, aye théâtre mpo bamona danger ya omona baokende mabe. Po lelo bachaîne na YouTube ebele, toyebi baréalité ekomi lelo. Mposala na chaîne ya motu moko boye, so moto aza moto ya système, ye mpe fonga moto ya système, bakopesa no premier tournage, balobi lelo te, deuxième balobi lelo te, naokende ti naokende ti. Premier tournage ozwi mpe mwa camar nao, deuxième tournage camar, troisième nde bayebi sho amoni awa, amoni eh kobaka ekusi ngo masa nanga décor, kobaka pambo na baka nango kaka pasi. Ebongo sikoyo moninga nanga jo ata bino moko todaye biso tu tokelu biso tu todaye so tokenda mama tokelu felo. To changer, s'il vous plaît, bandeko nanga théâtre. Yango yango. To changer, c'est important. Chaîne na YouTube fana ezala sisa na kala, ezalaki moto azomérite nini rôle par rapport ya capacité ya boulot na ye. Mais actuellement c'est plus pareil, hein. Ekomi système wana nde baocomprendre te. Toza na internet, tu vois, biloko mosusu ocomprendre, bato poto bayima na oloba. Lelo ekomi soki oza moto ya système nde baotia na poste. Yango nalobi so oza pede nde baotia na filme, so oza pede te baotia te. Vike ezala mwa baclique, bakoma okangama kangama. Sikoyo nga nalobeli omona vi na nga nga fashe nde naa boye, vomela kufa pauvre kinaki ozala pede to ndinga na mobali na ngumela nde babata yo babite ya mabe ya bino, surtout yo bongo ya mte ya mabe. Nga na ye émission mpona kize bato, nayeka kopesaka conseil bandeko na biso basalaka théâtre: bozala influence te na makambo ya mokili. Okozwa motuka, okozwa lopango, oke poto, mais conscience na yo oyebi ke nzela nakeli oyo eya nzela bien te. Biso lelo mpe Nzambe asungi, toso mutuka, me nasombi na ndenge akipede te, nasombi yango na ndenge ya théâtre. Biso mpe toyoka dernièrement la foudre aso mutuka, la foudre akoma pede. Okoyoka yo toyebi, kasi bokoyoka na bino parce que lilala moko esali nini, ebebisa malala nyonso. Yango mona tokomi kopona sikoyo malala bie, tozala na bango mpo babebisa biso te. Boso mpe ekomi bon pete, boso natambola na motu moko, moto bajaka bon ndenge abebisi image zanga, tu vois. Yango mona toyebi, tozwi conscience. Nga okobenga nonga pede ya problème te, problème ezalaka oyo naza, oyo bato baoloba, c'est pas important. Eza na bato mosusu, ntango va pene obengi moto wana pede, eza na bato oyo bayebi baimage na so ba te alongba, ocomprendre, alobi ndenge kaka tika loba mpo tozwa mpe baproposition kaka na mona biso, tozwa baproposition. Mais vu que toyebi Nzambe, papa mama, ata na ndoto kozela nango te, kozela yango te. Noko moko boye, noko moko tosala so mpe live, autosala live, jeune moko boye Lianzi autosala live, afinga Queen ya dega. Biso mpe tosali émission ti donc azanga nde eloko akofinga, crée nde eloko moko taka. Sikoyo bato na live nde bakomobenga papa. Ye nde moto abebisa mpena, ye mpena moto abebisa. Faux jeune te wana, faux jeune te wana, faux jeune. Napesi merci, bambote mpe Lianzi na kar moko defaki ya rouge otelemaki, programme eza nango te, mais merci mpo defaki kara bato osali yango mpe live, bamono nde defi kar osila soni ya geno te, aza faux jeune. Wana aza. Osila soni, adefi mpe kaka bato avandi mpe asala mpe live, bamona Lianzi. Papa, neti Lianzi wana ndenge mabe te. Fashion. Oh papa, omoni Lianzi wana aza bo na ndenge bakini ya ntina quoi, donc salité ya dégâts, mais je te jure. Après ça mpe live alati mpe nani, t-shirt moko ya mpe ya Philippe Play moko ya epole ya nsima ndako ya zandu, asila soni ko. Ngai problème naloba, Lianzi aza ndeko na biso. Lianza mama alobaki azwaki yango wapi? Problème, c'est quoi? Avandeka ye moko aimagine. Te, sikoyo pardon, food na live on, sikoyo obenga ntango babenga bi: "Ah, yo finga bafashion bapede, eske bawaza pede o te?" Nalobaki yo kaka na kanda, oloba na kanda ndeni, confirme eloko olobaki. Soki toka bapede, olobaki non, fashion aka pede boyeboye, oloba ngo so na kanda bwani. Faux jeune sepela, beta maboko, mokolo ezali. C'est quoi, fashion ndenge nalobela omontre capital. Lianza aza ndeko na biso, tozali na Kini mpo lia na Kini, tozali na ye, tozotambola na ye ndenge olobaki na nsima caméra, totambola na ye famille vraiment. Et puis nazwaki temps osola na ye, aexpliquer nga, wakoexpliquer nga kenaki na problème na xtel, yango nakotisaki nkombo ya Queen, mais bolimbisa, asengaki fumier d'appétit bolimbisi, asengaki mpe bandeko na ye mosusu bolimbisi tellement fashion na ye bakendaki déjà. Mais faut asenga biso mpe bolimbisi. Bakendaki, basalaki déjà émission yango, mona ekende bongo, mais en réalité as'excusaki déjà. C'est la famille, nasolaki mpe na mwasi na ye Beni Nadia, apesaki, napeki mpe baconseil, apesaki nga mpe baconseil. Nabi wana aza mare, nga nakolekela Lianza na TV te mpona alobela ye, mpo wana aza moto tozalaki na ye, mais esala soni koleka kofinga kotonga na jouaka, mais abetela fuda limbisa, ezalaki nanga na problème na Queen te. Queen oyo aza mwa mwasi, c'est déjà une grande dame. Hormis kozala no présidente na nga, aza no mama, faut korespecter mama. Apesaki mpe baraison na ye, ayaki problème na Queen te, bazalaki na problème na Bellevie nde yango akotiaki Queen, mpo Bellevie auta na groupe na biso, tu vois. Yango mona apesa baraison na ye. Donc lelo nalobaka déjà moto osi ekufa nango, fashion peut-être aye bakanda ndenge yango mona lobi. Bapoti alingaki abeta ye. Revenons au totanga combat Bellevie, qu'est-ce qui se passe réellement entre Queen na Bellevie? Eloko epase te. Queen, Bellevie azalaki na théâtre ya banini, ya banini, ya bayina. Moto akotisa Bellevie na théâtre populaire, c'est mama Vie ya Queen Mader. Eza nango histoire. Vie ya moto azwa ya mema na théâtre. Ben oui, surtout toloba mpena Bellevie actuellement, soki aza fruit ya nani, toloba eza ya Queen. Po biso toyebi Bellevie na nouvelle vague, Queen so avoyage, moto ano gérer groupe ezalaki Bellevie. Donc voilà, yaka biloba loba lelo, peut-être ekomi Bellevie aza mwana président Elombe, ata balobi osisa nde moto réclame, voilà, eza ngo mpe débat te, po ata babiki aza mwana Queen et puis eza te. Eza kaka parcours baotanga, peut-être nga nauta pa de Londres, naleki bagroupe, sikoyo naza ba Queen. Eza juste parcours elongo eloko te. Omoni bato, bato nde balinga bacréele bato baproblème. Bellevue na Queen bazalaka bien, problème te. C'est juste kaka Bellevue aza makambo na osala, Queen mpe aza makambo na osala. So esengi ke bakute na tournage, babengani Queen atourna bilo ya Bellevue. Po so Queen, ouais, so Queen azali na problème na Bellevue nde atourna, nde aboya kotourne bilo na ye, atournaka bilo na ye. Bato balingaka kointerprete kaka makambo eza yango te, na bakomisa yango eloko te, mama. Mais bato preuve la pub, otomona publication Queen, bato bazwi kizungu, balobani kizunguzungu, ocomprendre? Mais on a eu des vidéos, babi ke non, Queen mobali alakisi azalaki mobali na bato, abotola pa madame na papa Roger wana, papa Roger wana. Comme eza mwasi abotola mobali te, mobali nde moto alingaka mwasi. So mwasi akuna niveau abotola mobali, se mwasi yango aza spere nde na koloba bawumeni trop na Queen, père aza na Kin, et puis voilà, toyambi na maboko afungama. Publication wana ezalaki publication moko intelligent, so bato bamayele banga bacomprendre Queen pourquoi publier mobali na ye, parce que elobama elobama trop boyeboye po lesbienne akozala na mobali te, comprendre? Lesbienne, un vrai lesbienne. Non, mais peut-être la publication pour couvrir peut-être l'identité. Eh, il faut que l'homme Queen moto apublie te, Fifi Miel nde apesi. So otali, omonaka Fifi Miel moto apubliaki nde bato bazwi na bapage, babwaki bwaki. Oui, eza kaka Queen, eza kaka Fifi Miel, po Fifi Miel eza leka Queen. Fifi Miel d'appétit, notre chef à partir de Turquie, napesi ye bambote ebele. Donc ezali ngolakisaka ye oyo balobaka wana, c'est pas important. Et puis toye mpe na TV te mpona justifier, mpona eza vie privée ya Queen. Et puis biso toya baartiste, Queen asala parcours ne, tobeta masolo na biso. Voilà, c'est un peu ça. Merci la foudre. Et tobetabeta mingimingi masolo ya banzonzing, parce que toyebi que bachaîne YouTube ekoma tellement ebele, hein, parce que motu nyonso akoma na théâtre lelo, so asali mwa succès, asali kombo et asali chaîne ya YouTube. J'espère que dans temps na bino, c'est pas le cas. Non, non, soso aliaki eloko ekoki na mongongo na ye. So omoniki nao na miniti oyo nakomi prêt na naposala bana makambo nango, bandi moto akango singa aza te, vu ke bato wana basali bachaîne na bango, omoniki te biso na miniti oyo toya prêt tosala, basali baocontinue. So mpe Nzambe asali biso mpe bagrâce, tomoni ke papa makambo toosala. Donc mpo na osala mpe chaîne YouTube, ezala mpe sentiment ya motu ye moko. Neti nga mpe nalaka na chaîne, akipa nanga yango te. Sentiment ya motu, so ozala bamoyen, osongi wana otourne, botourne na bino les. Donc batindikaka motu te, yo mo ozala prêt na eloko olingi osala. Donc voilà. Et pourquoi na monde ya lelo tomonaka moto aza na bapièce natournaka, neti par exemple epasila, omonaki azaka na bato na ye, Bellevue mpe aza na bato na ye, et pourquoi pas ils sont baza social ya kobengisaka? Na répondre eloko wana, moni eloko na toloba awa, lelo tokomi na baclique. Baclique yango mpe mosusu eoboma théâtre, tu vois. Naka ezalaki réclamation nini nini, rôle ezoréclame motu, oluki numéro ezoleka te, bazoluka te, kaka gao bakenda oluke ntina nini na Tiango aza na telefone te, ntina Tiango mpena via na telefone, baoluka bamoni na koyema vayane vi, baoluka nini, rôle mo esengaka yo. Théâtre wana nde fo ezonga maba baclique wana, yomona makambo mabe ekomi na théâtre. Clique wana, derrière ça il y a quelque chose qui est dedans oyo oyebi te. Biso sele clique na biso na Maswaku, biso mpe tokende na baclique na biso na baprésident Maswaku, bato ebele mpe totourna na biso bilolo ti lelo toza na biso. Nga mpe na clique na nga, soki nazwi chaîne, soki nazwi chaîne na nga, nazwi cope ya chaîne, nakomi babiloko na bagag na nga, nabengi bana mai, eza logique mpe toza nango. Donc mpo kota wana, faut ozala moto ozala na yo. Mais biso sikoyo eza ke faut tozala na yo, et puis so mpe ozali kojouer no mpe bien na kobenga na ngai yo. Oui, parce que na kala toyebaka, tomona bana banzonzinga baCD bandaka kotekama, ezalaka non, soki ojouaka bien, okota na film. Mais lelo ekomi nango bongo te. Yo tobiki, totika babiloko wana en général, parce que nga mpe na comédien, totika babiloko wana. Lelo komi moto x soki ajoue, ajoue pas x x ana na biloko ya so joue, ado joue kuna mpona nini? Est ce que eza na sens? Omona mpe fude bafilm mosusu esila sentiment mpo wana, parce que nayebi ke film oyo natournaki, oyo nakomaki, Foudre azalaki na kati. Donc film wana esu Foudre ozala mpe kaka na kati. Donc osati ekoma okoma mwa monotonie trop. Film wana ozalaki, film wana ozalaka oyo wana mpe fozala. Non, non, kotiaka babilongi, changeaka babilongi, esalaki ye moto ntango aotala mpe pièce, aosepela na pièce, amoni: "Ah, jeune oyo aye sika, ah, fi wana esika esalaka bien." Babilongi ya kala ekomi donc edémodé, ekomi mwa inspiré quoi. Bato, bato ya poto baa na posa, bafanatike na biso baa na posa bamona mona mwa babilongi ya sika, esalaka bien. Non, peut-être babengaka baclique mosusu te, peut-être mpona bacachet. Cachet, cachet comment? Non, non, non. Non, bacachet peut-être mpo biso, ah, biso na kobenge bomona bude mpo ezala nango mpe. Te, kobude, kobude c'est trop dit. Ya mosusu yaka ndeti bambasa mosusu obengi mpe bo aza surchargé. Mpo ngai oyebi, ngai na bando okoma bagag lelo te, depuis ntongo bato ebele bayekoma bagag, bayekoma bagag na nsima ntongo bachaîne. Combien de chaîne onga nakomi bagag te? Toyebi baréalité. Okobenga bainvité, okobenga invité mosusu ale na programme déjà plein. Wana eza te ke ya bude, eza ke aza plein. Mais nga mpo moto azala libre na bato nabengaka, aza libre le jour na ngai ete eza mwa mpasi mpo nafutaka bien na mbongo oyo bapesaka ngai na mokolo chaîne, na partageaka mpe na bato bien. Voilà, so moto abude, orgueil mpe ekoma nango mpe moto atie kaka orgueil, mais en réalité mpe azali mpe na programme te, année libre, mais aboni kaka koya. Ça arrive aussi. Yango bike makambo ya baclique ye, peut-être nga na solandaki ngandi te, ngandi wana yekutana programme ne te, so ayeka jouer mpa na nga na ye moto na bebani, peut-être nga na tourna peut-être une fois par mois. Tout ça eza pour la jalousie to po kaka na haine na kati ya théâtre, parce que komona déjà par exemple la foudre a tourné par exemple epa mama Via, Via amoni oke tourné par exemple epa motu moko bayokanaka te, et mama Via mpe ozala contre soki kobengana na groupe to comment? Te, Queen, biloko wana te. Ngai ile na kota groupe eza komona longwa na kotanga kombo te na longwa, parce que na ino osala nzonzi balobela nga na fasha fort na bi nga nafuta palais na mbongo boputanga combien, nga na esala nzonzi yokangelanga na longwe, nalongwaka le jour wana na longwa. So Queen aza mwasi, akomprendre ke enoko gérer boni. Queen agéraka bato taka biso tuna maswako tozala kuna, baseli bomboma, baboni tusefo, bachristian doge, bafashion Miguel, bamasalanga, bagisi mapoti, babo garçon mwanza. Omonaki bato mo baesprit si ekola déjà na art. Donc du coup akokanga bino te, bosala nzonzingi te mpo ayebiki bokima. Atika biso liberté, sala no nzonzingi, mais journée na répétition mardi, jeudi okima te mpona tournage, tu vois. Alobaka te ke yo bagroupe mosusu oke tourne nzonzingi, ayoki yo jalousie keto yaka nango te. Eboso par exemple na moto bayokanaka te. Ndeti nani? Parce que toyebi mambo ya théâtre onde ekendaka, ekomake non, ah ya tourna pa nanga akotela nga bavie ebele, ake tourne suku na sama mpona bloqué pa nanga oya suku. Wana mpa bato mosusu bakwine na oloba eza bongo te, mpo na emonanga moto okuna solani na théâtre te, ainvita nde bato mosusu mpo na biloba loba loba loba, ovandi na bato lelo lelo na to te koma nde tovandi boye mpona ke esuba mpona na obanga na biso ke esuba be miel e mélodie obetangela mwa pa fashion ekoma trop mpona moto aposa so bakangi masuba botemaka nzambe bokabwana mpo botonga ye te. Ekoma bongo, kotonga ekomi tellement trop. Sikoyo mabe bakima yango deya na mosika na place okoma na niveau boko bovanda, obanga batongo kovanda kaka na bato te. Soki ozovanda na motu trop, basujet kotonga mpe eyaka ebele. Mais soki ozoinvite bato trop, basujet kotonga ediminaka. Trop de bato, trop de buzoba, tu vois, c'est un peu ça. Trop de poison aussi, ndenge olobi, bato baya baodayeka na bapoison. Parlons aussi na mambo ya poison wana, tozwa na fashion, fashion en tant que artiste et comédien, mambo ya bapoison ngo ebandaka nao ndeni tie koma bo ezalaka po mposo baélimine yo lelo fashion, moto wana okóma yo te, e poison ngo ezalaka mpona nini? Mais moto na vie, ntango obiki ovanda na bato, ntango bovanda na bato, ata problème yango eza so ya ndeni, okóma baniveau te ke ozwila moninga otieli poison. Apo moninga na so akufi, otika kozwa charge ya moninga wana te. Mpo nde toyaka boye na mwa mike na biso, mwa minene na biso, nde toyaka boye, toza bacharge ya makasi na bafamille na biso, obukana te. Sikoyo ntango yo osalela nga kento mpo elimine nga, est ce que yo mutu ozwilaka bamere na nga charge to yo mutu ozwilaka mwana nga charge? Mpo mona kaka eki motema mabe, biso te tokufa kaka. Tokoma osala mwa baeffort moko ntango oyebi ke po poison ekoma ocircule nango partout, mais effort ekoma kaka ke se préserver kaka mwa makambo mosusu. Oyebi ke esika eza mpasi ke nga na vai na foudre bo nakozala tiki nanga mpe sikre na to biya nanga ya mpe asi Jésus mapoti la foudre ndaka boye, nazala kento avia bango ke so natelemi masa nanga tielanga poison, comprendre eloko wana na motema. Soki oyebi ke bato baza yanga te, nabikela na bato nazala nga lese melama ya pio lala calme, baza bato na bato osanga mabe te. Oyebi esala soni nde tovandi boye na tambo, natelemi, natiki bière na ye mpo na bwaki yango nde boyoka. Mais oui. Boyoka mpasi. Donc eloko wana poison ekomi tellement trop na milieu ya théâtre nde ya loto loba tona bacharge tona nsima na oyo na nsima na biso batelelaka biso. Nga aza lokola fondation, ata na ata na étage ya 10 ya 10 niveau, mais so boyi kaka fondation, bato ebele na nsima na bakwei. Yomona mpona kose prévenir, il faut koevitaka bato oyo osibisonaka ke basalaka mambo wana, kolobaka te Nzambe batela. Boyebi mpe bato basalaka babiloko wana na théâtre? Toyeba te ndenge nini, toyeba te ndenge nini. Toyebi ke motu oyo submission ebimaki yebi atielaki ngandi, deuxième eye kaka babisu ye kuna, ah toyebi ti. Mais oui, hein. Mais c'est pas la peine olobaka na TV. Tokobata bongo, tokovanda no ndeni. Bosola mpe na. Tosola no ndeni. Mpo totielaka bato bapoison. Nayebi te poison ezalaka jaloux toloba, même si obomi nga, okóma na nga te. Même si obomi no nga, ata toki na groupe moko, ono jouer kaka, mais ozalaka yo, ata jouer rôle nango ozalaka yo. Donc sikoyo mpo na nini oboma moto? Sikoyo omoni eloko wana, elo sikoyo nasepela na groupe na biso yango wana. Omoni groupe na biso nde tofonctionnaka. Eza mpasi mpo omonaki jeune oyo boye azalaka boye, jeune azalaka bopasi na mibali ndenge moko, na basi mpe ndenge moko. Donc otelema pene, otika ata mai no odeplace, okuta yango makambo bapoison banini. Biso mpena makambo wana ezalaka te. Motema motu toyebi te. Bien sûr que oui, mais makambo wana mpati biso ezalaka te. Donc eza mpasi, mpasi mpena. Eloko mosusu oke mpe boye ovanda te, awa pika awa awa boye boye boye, eza ebele. Groupe théâtre kaka na TV kaka kina pamba ni oyo ata YouTube baleka te, mais bana bakisi, bana bakisi, bana bapoison. Mais na mona no mpe kisi yango mpe ekoma makasi. Na bato baza faible. Bato na bango. Neti nga na faible te, na osimba kisi poani. Neti nga vana bima chez biso, me na biso avana fubisanga bisanga na vie nao. So osimbi kisi, odaye yo moko. Donc famille biso basimbaka kisi te. Soki sanga mama moto abotinga abimisa na mokili, ayebisinga bongo, songa na osani soki na okosimba kisi poani mpe kisi wana nsima mpona nini? Kisi yango peut-être mpona succès. Si na succès te, na normal, naza normal. Oyo important ebengo stabilité na bato bayebi nga, deux trois personnes bayebi nga, c'est bon. Eya bamosusu mpe ba succès peut-être sur le plan vie nini, vie quotidien boleki, mais ana succès makasi, akutana mpe babangi yo, omona mpe ketch mo alati bo ketch to nini, mais aza na succès. Oyo alati libende na makolo, mais stabilité yo nde kontaka na vie artiste, stabilité na vie réelle, na vie artistique, bayebi daya ke mel mélodie azalaka, c'est bon. Par rapport ya théâtre ya liboso na théâtre ya lelo, évolution eza ndenge nini? Stabilité ezali bien? Avant ezalaki bien, touché bacachet ya bien, to lelo échangea? Sur le plan boye, actuellement tokosa te, sikoyo c'est bon. Mpona kala ezalaki cachet kaka pa, mais obaki moto libanga, peut-être wana manière ya kosola na ye te, peut-être dédicace fe eleka na nsima nini ya CD. Lelo ekomi na mwa moko tourne ata 10 film likoso, obaki bato ebele, ovivre mieux. Si le plan mpena la baya monte, baya bafungwami, hormis tolongwa na makambo mosusu, sur le plan mpena ya finance, ye aza artiste, aza direct contact na fanatique na ye. Fanatique oza na mposa mona yo lelo, akeka na chaîne, oluki kaka émission mosala na soki azwi numéro, osolo direct. Mais kala ezalaki bongo te, tu vois, ezalaki obwaka bato ya quartier et puis ava tala yango mpe il faut azala mpe na courant to asomba CD. Mais lelo tokosa te, lelo mpena vitesse ezali, mais par rapport ya balogique ya mosala na kala nde elekaki. Voilà, c'est un peu ça. Donc kala ezalaki mieux par rapport ya lelo? Kala ezalaki mieux parce que premièrement nano façon bato bazalaki, ozati bazali na bolingo mwa makasi ke neti lelo. Lelo ekomi mpo moto omona na miso bato, fo osimba bisimba nsima, me makambo wana mpenza na kala ezalaki mpena bongo te. Moto omérite rôle par rapport ya travail na yo. Sikoyo ya lelo ekomi koki ozala mpe na travail te, vi ke oza kaka na éclat, otelemaka bien, olataka bien, bazwi batie wana. Video na na telefone ya masa mo basala théâtre, naotanga te parce que eza soni ya komona moningano asalaka théâtre. Fashion alati fashion na ndako avato yabo moninga Nzambe, moninga no asala théâtre, balingaka boye te, motema kote eza ebeti bango, baposa bayeba nani bavandi na ndako, asalaka théâtre. Omona ndenge moninga mosusu mobali azobima na ye, moni yo tobi fashion biso fo batia biso to babrevet to abela manoko moninga na yo mobali. Moninga mobali mpe kaka ya théâtre? Te, moninga mobali asala théâtre te, nayebi ete, mais nabi oyo oyo wana baoniongo na se wana na bavideo, oza mwasi na olakisa après mission, tu verras moninga na yo mobali azongumba yo, olela mpe lokola mwasi. Bolole kizengi, bolole tolo te video motema esuki bobi. Ah papa, ole mwasi yo ngumba mwasi ne obala ngumba yo lela manemi ozala bamba te telefone. Ozwa na marque moko. Mobali kitoko bogar, alataka bien propre, mais komona babiloko ya bo, franchement, so na ye moto mabe, pesaka une semaine, so omoni motu moko bapibie, alobaka ye video wana epanzani. Mais ngai na esprit na chrétien nakopanza yango te, mais bopesaka une semaine, bomonaka video moko te wana nga te. Azasala na groupe anani? Te, nakoloba groupe te, boyeba directement mpe aza bogar, alataka be, aza propre, abela mandefu nde mona fashion du nakotanga komona. Bamandefu na biso bakomobengela biso yango bapede or eza kaka ke ndenge Nzambe asali yo, Nzambe asali yo bien, olataka bien, otelemaka bien, yango wana, c'est tout. Sikoyo bato mosusu akoma so amoni oza bien, olataka bien, otelemaka bien, oyo na pede papa ngam na ntina te, baboto vilain. So oza vilain, otikala vilain. Mais oui, ocomprend? Mais oui, otikala vilain, wana eza langage ya faible. Mpo nini? Mpo motu te omoni moninga na opesa mpo noki oqualifie moninga na okesala pede. Vu que yo sikoyo oza mabe, vu que yo oza mabe, moyen baqualifie oza pede eza te. Ezalaka mpe libala nguba te, babengo mpe pede. Mais ntango moninga mobali abengo ya pede, seka sati noko mpe nalataka bien, telemaka bien. Mais ntango babengo dia pede koma bongo, bango garçon mingi ya bogar na ye te, so na okota ye jomi. Garçon mingi ya théâtre ya kitoko kaka ke non, bakoma bakota na bango masolo kaka ya kipede. Yo topesa conseil, bopesaka une semaine, bomona video wana. Tokota na makambo mosusu, s'il te plaît. Tokota makambo mosusu. Ngai bika opesaka oza na matière, mais obobela biso. Ngai bopesaka une semaine, bomona réalité ya video moko ekocircule na internet. Bobaki ala fuda alobaki aye na prophète te, mais naza nango, mais nakoki kopublie nde motu te. Nga même vosa motu na publiaka te. Ndeka toswa nini na ye pour natindi nde motu nasala. Ezalaki ya yo, oyebeki yango bazobisa te. Basala na bango bo motema na ngai eza na bango. Fude nayebisi lo moko mo nde tovanda boye, nde tovanda boye, eya na bato ebele akoki ozala komelako mpo abengo atio na film. Abengo premier tour, tourne film ne, deuxième tour, tourne film ne, troisième o quand nde futa biso tozalaka banoko mabe, tokoki to publie bavosa bato mosusu wana telefone. Comprendre, ata to bato mosusu baye noko pede mosika vala bakosa jeune garçon noko mpo na meka na denda kobukana te. Yango sikoyo nga susi nanga ezalaka nini? Susi nanga ezalaka bato oyo boye balingo opesa information, balingo mema information, bamema ngo mpena, baluka mpena mozindo na mpo bamema information. Kopesa information te kaka oloba oloba mpo pesa information ke bajeune bakaka bapede. Kende mpena luka oyeba ta bato basalaka bakati yango, tuna bango: ah, bandoko na baviva ndenge nini na monde wana? Disculpa, lelo ti lobi. Kwalisesa. Système. Mais eza mpona mibali te, voire même mpona basi. Basi kota basi nangokotango trop te, basi nga nanga mwasi te, nga nanga mobali. Donc voilà, mais basi basala yango mpe batalia eloko ma otiki mwasi na yo nana camarade na nga, oyebi koza confiance camarade, mais oyebi eleka na nsima te. Monde ezaka ya kobeba sur le plan kota basi, kota mibali, non seulement kaka bacomédien, bango nyonso kaka. Nalinga mpe na généraliser kaka po tomona kaka te eloko eza kaka bacomédien basalaka yango, po même tomoni to bato olongola set na traîneur oyo basalaka babimaka na bana na foot. Biso na batelefone. Wana eza théâtre. Théâtre na foot, omoni bana bato mike babandi balesika, mais tomoni bavie na bavie oyo baentraîneur na bango. Bavoix wana ya bavoix bapapa mikolo oyo bauti na bavoix wana ke yo obetaka bale bien, mais yaka entraîneur aleka bongo. Tu vois, papa mokolo mpo voix mokolo, même na voix okopaki oza mokolo. Namoni elongi te, mais je comprends kaka mokolo. Balongoli 7 entraîneur, batangi bakomona bango oyo bamimaka na bana mike wana. Kutu eza kipédophile, esikoya kipédé, kipédophile esangani na kipédé. Kombo nango nayebi te, faut toka na dictionnaire so ezani. Tu vois, donc partout eza kobeba. Il faut ozalaka mayele, il faut koyebaka même mobali so oza na mwasi no, liebela mwasi na bien, landela ye mpena bien. Eloko mi mosusu kilesbienne aza naye na kisi te, sentiment ka influence ya bacamarade nde basalaka yango. Ye pakomikosa olande mpe boye, afandaka nde chez bango, ane mpe na motuka te, ane mpe eloko ya malunga te, mais lokola aza influencé na bato basala yango, ye basala. Neti nga bagenre ya bao macopine, ye nde macopine. Nga biloko bo nalinga yango te, nga biloko bo nalinga yango te ke macopine o petite sœur ye nde meilleur na nde nini. Totosa film moko boye mpe na chambre na ndeko na mwasi oyo bato basala masolo basystème. Totosa film moko bosoto, nayesi bato poto batalaki film wana bosoto, ebetamaki ba 1 million de vues na François TV. Film makasi eyi, film ya balesbienne na bapede. Tomonaki rôle ya Cardozo na Arline, ezalaki mpe kaka mamto oloba bami intime. Ronel azalaki mobali ya Cardozo, ayebi kaka Cardozo na Arline ba bacamarade, mais aya bakuta bango pleine scène, baosala n'importe quoi. Eza conseil topesaki biso tozwaki na terrain. Moni bato bakendaka mpe terrain mosusu so baza esprit faible, bakomaka bapede, bao bakangaka mpe na baprison. Masanga auto prison, azalaki kopananga pendant une semaine po arécupérer santé, azongi der expliquer nga baréalité ebele ya prison. Mpona motu moko boye asali 2 ans bimaka na mwasi te, yo oyeki nini poza sika bapropose eloko pa basala o système. Tina kati ya prison. Esalamaka ntina prison. Prison. Nduta asimbi savon boye, atala film boye, asala makambo na miso ya bato, akasoni te, aobeta ni savon na ye, puis voilà, aza l'aise. Eza baendroit oyo ebebisaka bato wana, wana eza baendroit moko boye normal oyo eza par rapport à bacirconstance. Sur les quatre murs. Sikoyo ya théâtre eza nango bongo. Théâtre eza baproposition, fosala boye, fo koma boye na bainfluence ezokomisa bato bongo, voilà. Donc, on peut comprendre peut-être eza bato mingi bayaka tata bazalaka influencé. C'est ça. Yango yango mona na masolo, makambo tu tosalaka, eloko eleki prière eza te. C'est très important. Pressé na vie efuta nango eloko moko te. Babiso so tozalaka bapressé na vie nakosa yo te. Soki nazalaka pressé to envier na nga nsima osot kisi na nsima fou de masa na nga. Soki nazalaka envier nazala na masa na nga boke mpena boye ya to otika nasala bana nsima boke bobuki mpe bamama na lar boke mpe nano komona mpe ke noko apesi mpe eloko te ya ye eza ya ye yanga eza ya nga ntango na ebeta deya ocomprendre donc na vie mpo oke liboso sepela na lipamboli ya moninga mpo nzambe mpe apambola yo soki moninga azwi beta maboko bonne chance ake liboso babiso nayebaka ngai na vivre na basket moko na pantalon moko ocomprendre mais vu que nabeta lisolo nabeta yango te mpo na sentiment mais nabeta yango mpo na fortifie mpe bato mosusu ya sans esprit bon wana maekota na kati bon wana pene ozali basket ezala nango na sa makolo kipanzana so neti mbula nde ebeti boye on ezo mamba solo bamasalanga baza batémoin ye mpe aza témoin futi so mbula ebeti na telemi boye osati mai ekota na se ya basket so otemi kota bacable mo basinga courant olengi mpe mais basket moko prière bangomba na nga bangengenge na nga na oprier loto nzambe afongoli nga maka mpo wani te nakumisa nzambe naza fier na nga mo te mpo wani parce que na banda osala yango te kala ke nzambe apambola nakima église ti lelo na tya programme ya prière na nga chaque vendredi montagne, chaque samedi nuit de prière. Eloko wana ata na ndoto soki navandi kaka nayebi ke programme na ngai yaka bongo. Prière eza très important. Totika nao basentiment inutile ke moninga azali na motuka oyo asomi motuka ngai mpe nasala mpo nazala nango. Osomba motuka nzambe apambola okomi na motuka okeka na prince ya po etutani epanzani mais yo oteki deya nsima ti nsima yango ekangama esuki te eza deya ofongwama. Ocomprendre sikoyo mpo ozala bien mpo nzambe asungo linga na vie de prière. C'est important, ouais. Vie de prière eza très important. Vie de prière nde fe makambo nyonso tout. Banoko ebele bakomokuma basentiment kaka bona bakami ebele. Bon, mokolo ya suka nde totuna ne. Bah oui, hein. Ah, totunaka mokolo ya suka. Mwana so aza pele te makomi na ye gigolo. Ah, gigolo, non, non. Gigolo na kipele, c'est deux choses différentes. Gigolo eza moto moko boye, peut-être moi ah baza makoki te mwasi peut-être mwasi Wana eza yango logique. Wana Ouais, c'est ouais. normal, wana eza l'autre. Mais eza eza mpe mabe par rapport non na telemela yango te. Est-ce non mlo nga na koza gigolo te? Koza gigolo te. Il faut ebise clair. Omoni na couple nde totambolaka boye, tozalaka na toujours mpo tosunganaka. Soki nga nalingi yo mwasi na nga, nga na na possibilité, yo oza na possibilité te, nalingi yo, bolingo ezodéclare mpo ani te nasunga yo. Tomona mpe bato mosusu babalani mpe te, tolingani, nazwili yo mpe pale na ma campagne, nasombeli yo mpe car wana sikoyo tobenga nini? Tobenga sikoyo nini? Sikoyo epa mwasi bolingo okomisa yango a contraire mpo wani. Or eza nango logique. Soki mwasi alingi mobali ne, mwasi azalaki aza na position alingi mobali ne, mpo wani te mwasi alingi asunga nga na ta faiblesse mpo nini? Ta faiblesse, oui, mais ekoma fréquemment nete soki omi fréquemment ekomi soki gigolo, mais na moment faiblesse soki nga na soutenir na yedaka oyo ye mpo oyede nga normal. Mais oui. Mais ya mabe ekomaka nde okomisi yango lokola yango vie na yo mobimba te wana. Là ça devient mauvais, tu vois, c'est un peu ça. Mais bino na théâtre na kati bino te bokoma kovivre mingimingi sur bokoma koenvisager mingi sur les biens matériels ke bashow bamakambo, donc succès ekoma kokenda babien matériel, nayebi te soki Mais fashion hôtel. Je sais pas si on va répondre ouais. Omoni nde na boye mpo moto arespecte nga mo nde toye na plateau boye totamboye makolo te quand même. Ntango tokiti bato batemi bafase bakangaki biso tolibere mwa mike epesi biso mpe mwa valeur. Soki toyaki na motuka te, na ndimi te ke bafase bango balinga biso bongo. Mais oui, bango balinga biso bongo te vu que toza baartiste. Mwa monde artiste etambola mpe ke non oza artiste, mwa libende mpe mwa kolata mpe esalaka bien. Soki toyaki bongo bongo nga na ndimi te ke yo bomoi nde bato balandi biso na se. Olobi eza ngo mabe te. Art ekendaka na bien matériel ya te ke oza osala mosala, oza na mbongo osomba motuka to mbongo osomba basket osombi te mpo olingaka yango te. Non, bavi na soki ya kobala bateya na bango bato mosusu na bandenge moko balataka ne chemise ne lipapa na ye wana ya ndenge na ye, mais nepaliki tolanda kaka ya ye, tokolanda mpe ya bato mosusu mpe aza artiste, aza mwa propre, mwa parfum, mwa libende, mwa nini, mwa basket, ça fait partie. Et osala mpe mwa un artiste baprésentaka ye te ke oyo aza artiste. Faut bayebaka oyo aza artiste. Ata moto atala oyo na TV te abika elatela moto na ndenge azali ako kozanga artiste. Artiste azaka bongo ya teke amoni oyo artiste, ah ojua non bamona nono artiste po bayeba soki ojua à peu près, tu vois, c'est un peu ça. Et la foudre, j'espère que Lelo na TikTok, un grand succès, déjà 80 000 abonnés si je ne me trompe pas. Ouais. Et ces succès-là, ça dû à quoi? Parce que elle a battu belé ba otala o ba msusu mingi ba retrouver dans zone dignité. Là t'as raison. Ba comment ba yebi on mingi mingi na TikTok et ces succès-là, comment on maintenir en haut? Non, eza na robe ngo succès te eza kaka mopepe. Non, eza déjà succès. Eza mopepe, to sa eloko. To ba artiste. Artiste eza lokola bisa na place mayechola. TikTok eza parmi ba réseaux sociaux oyo ecréaka visibilité ya moto. Pour mais dernièrement wa TikTok ebetaki YouTube, hein. Eh, ebetaki YouTube na visibilité parce que YouTube esengaka moto atya méga, esengaka moto akota na banini ba YouTube ata, mais TikTok même moto alaki ngasani otala, mais na kini ya YouTube tomona mwa balimite koto mosusu batanga na bango yango te. Du coup ke TikTok ezalaki na vitesse makasi, lere efungwama ya liboso, bato bandoki mpe na bango yango te. Biso na baida tomona ya ida, namona tomona ya Benita, ye mpe azalaki artiste epa bo bakenda na poto, bato bayi mwa liboso liboso bango wana ntina mona nsima. Sikoyo bacomédien presque tout nde bakomi koya. Et puis TikTok eza lokola ndako te, ndako lopango ya famille sanaki na ngare na yo quelque part otongi na yo, ata baye na bango, eza na ngare na yo, angaka na eza lokola tik ndeti ngai na tik na ngai mona sala na TikTok natikala bongo. Donc soki oye bongo, balaka oyo alandi la foutre, tu vois, bayiki ya oyo un artiste, c'est ça. Biso tout na TikTok na bato banofinga bato maboke kala, bango to bango bacomédien na TikTok, bamosaka babiloko comique mpo baseka, mais auparavant bando kofinga biso bato maboke. TikTok eza nini moko boye ya kosekisa, donc atoza nano bacharisme, donc fosaka ata audio moko baseka, déjà okomi deya comédien. Du coup lokola biso toza baprofessionnel ya matière, tocrée tik nde na créa tik na ngai, puis tik yango mpe epesango makambo lelo mpe nde olobi ya de bato mosusu oyo badécouvrir mpe la foudre na ndenge ya TikTok, mais na ndenge ya théâtre te. Après baye comprendre ke nasala théâtre après, tu vois, là nakoboya yango te, ebakisanga mpe mwa visibilité ya makasi. Par rapport à surtout na Kinshasa. Bah, surtout na Kinshasa mpe mpasi moko boye omonaka combien vote na bachambre babiere ezoya na ye, bato baotindelanga te, bafane baotinda babiere, oh biere nasepela nango photo, omonaka ça fait wa TikTok yo ozela ya théâtre mais na TikTok. Donc du coup tu vois que c'est bon, donc eza eloko bien mpo na ngai, bakisi na ngai plus ya baya na ngai se baya na mpe bofungwa baya mpe bafungoli mwa 15 000 abonnés mpe 11 000, c'est bon, 16 000, 11 000 baokenda bango bien. Et Fashion, toyebaki yo mingimingi na role ya tatu. Lelo role wana tomona loko otiango mwa mosika. Ouais, totiango mpena mosika parce que te role na film nyonso esengaka, film nyonso to esengaka te kitatu ekota, pardon, eza film soki ojoue esengaki oincarne role ya Fashion naye na role ya Fashion incarne so mpe role mosusu esengi, film mosusu esengi na incarne role ya tatu na ojoue na ngai, okebi te na film tobanda na ntene ah nakoki ojoue mpe role ya tatu. Donc bomona nga bafatigue to bolingaka nga Fashion, bomona nga na role ya kitatu. Et Fashion, aujourd'hui, on a des grands comédiens oyo baleka, baso bakufa, mais comédien nini oyo apesa o sentiment wana lelo ya koya na monde ya théâtre lelo? Moto apesanga sentiment, Tatu Kalombo. Bon. Nalelaka ye tellement soki nanga ezalaka un jour Nzambe asalaka grâce tojoue na scène moko, mais vu que liwa kaka nde baba liwa soki eye, vu que vi akenda na ye ba souci fort po ye moto apesanga mpena mposa ojoyeki tata. Et aujourd'hui, quels sont de bons bacomédiens oyo baosala mosala na bango malamu? Non, bato bayebi baosala mosala na bango ebele mpena soki tobanda otanga bakombo tolala, mama vie ya Queen Mad asala mosala kitoko. Obida so otangi tolala, moyingo otanga susi tolala. Oma tokolala, tolala te, tokolala mpena baleki telema ebele. Kake napesa sentiment na yo ya lelo na théâtre mpena ovandi mpena bobi non, nga mpena fona sala théâtre mpona moto mpena. Nga moto apesanga sentiment théâtre eza président de Londres. Naloba yango, langage nanga echangeaka te, bana na banda koloba, nalobaka yango ya président de Londres mpo nazalaka na Ngola, naka mosika wana na bandi osala tete te, natali na basedi anga so na kini te, nazokendaka nabuta Ngola nga mona kini, nakendaka tour nde ezalaka mwa coffrage osala te palais kaka otala sikoyo bathéâtre, sentiment sikoyo akopa yango ya wana nde naye mpe nayambaka moko na groupe na ye eki ba 2007 8 2007 8 naya na groupe na ye standard oyo barépété na Lemba na café géa wana, puis na etega groupe na banda groupe théâtre mpa na ye, donc ti lelo mpe voilà. Esala bino ndeni lelo yo, parce que obandi théâtre kala, succès peut-être tozongo na ba 3 ans, ba 3 ans, ba 2 ans awa, et esala bino ndeni yo talike na banda théâtre kala et aujourd'hui motu moko boye abandi kaka théâtre même pas une année, ale succès fou? Non, esalanga eloko te, eza nini, eza nzela Nzambe atiela ye, voilà. Mosuku osala peut-être 20 ans, tona ba expérience, tona bato bana expérience na mosala, tona bato mpe bana succès, tu vois, mosusu baza na singa mpe bamosusu bana basuccès barespectaka nga, baza ali na succès, mais yebike bavie oyo baa mpe bambiaka master mpe ambiaka mpo yo kozala vie nanga na âge, mais na bandi théâtre liboso no, donc tu opesanga respect, nga na orespecte kaka mpo na âge, mais sur le plan artistique tu vas me respecter. So lelo ekoma nango mpe bongo te, mona bamosusu asindi kaka succès kaka lelo akomi orgueilleux, ayeba te que il faut respecter les gars qui ont vaincu. Asombi mwa voiture. Voiture, akomi na orgueilleux, mo bato mpe vitre, obenge mpe be charisme, salibre na TikTok, abeti mpe na nini, na WhatsApp, so bosololaka banda kala, abeti mpe vie, vie na megabyte na nga, yo obeti nga vie. Succès te. Na longolongo mona vie na nga okomi nosu te. Soki eloko wana yango tobike, bato bazala na conscience kozala succès, okosala théâtre lelo 2 ans, ozwi succès, ya bato mosusu basala théâtre kala nde bavega wana. Yo explique nini? Ye moto asalaka succès, ya bamosusu mpe balelo na théâtre, omona soki soki vieux abeti ba 30 ans na théâtre, ondima te. Mais bavieux Gaou mpe baosala basala susu na théâtre, mais aujourd'hui toomona mpe eloko mpe te. Wana ya organisation, moto wana oyeba te soki organisaki mabe. Nga na oyeba ndeni? Moi, je parle de moi. Vieux Gaou, soki asalaki organisation mabe, je sais pas pourquoi, mais nayebi vie na ye, vie na ye amema oyo amenaka, nayebi te. Nga nalopeka exemple typique. Donc ekolobaki to respectaka bagars oyo banda cope liboso na bino. Les gens qui ont vécu. Les gens qui ont vécu nde alobi wana. Donc banda cope liboso na yo, il faut korespecte. Ozala na succès, oui, mais bake mela banda makambo liboso na nga, nga na respecte yo mpo oza mpe déjà motu moko, bokomi motu moko respectueux. Oui, mpo respect ya réciproque ya te, kaka moto arespecte mpo banda liboso na ye. Soki ozorespecte te, epa ozongiselo te, mpo oza mona mama na ye te, mona tata na ye te. Mais au moins to reconnaîtraki bato oyo babanda kopa liboso na biso, moi respect. Peut-être oza na succès, aza na stabilité. Yango mona mpe succès, motu na vie faut luko. So Nzambe apomboloko na succès, il faut koluka ogérer succès na yo. Bah oui, hein. Ogérer yango ndeni succès? Mpo ogérer yango, oyebi ke nde na boye naa na top, na top naa nango, naluka mpe bato na nga, nasimbisa simbisa ba mpo en cas de lelo nga naki ozala nalali, so nalali kaka bato nasimbisa esimbisa bango nde batombolanga. Preuve voilà, mpo neti leader Pomba, leader Pomba, batanga azali top na miniti oyo pene aza pene so na top te, vu que tozalaki zalaki na ye, ata mwa bamakambo mike mike bando ozanga nango te. Mais ntango mwana mai mwa foyer ti ekoti kaka babilo na biso tosalaka, omona food abenge yaka botourne, esalaka bien. Sikoyo bato mosusu, Nzambe asala o grâce, okomi na soki omona bamasa no bakomi eloko te. Sikoyo eloko wana, nga sikoyo nasepela na Décor point, mpo Décor azalaka reconnaissant. Décor ata so epe ata azali na vitesse otamba makolo mpo akanga mpena fo te, toki ye bien matanaki otika yo. Vie ezalaka bongo. Oyebi ke lelo mpe naki ozala na foyer, bai na mai na nga, bamemanga likolo, baotelemisanga. Donc c'est ça. Donc c'est ça. L'essentiel au ba ba théâtre, donc bato baza ba reconnaissant, baza moins ou bien baza pena? Te, bato ya reconnaissant mpenza na monde baa moke. Moke nde masanga Décor nde fashion alobi touti nde mosika, ota ojoue nano na kilote ya mokuse, atie bor mobe ya mutuka ya basi na motu wana. Soki osera na biso, tokokufa kufa na bapiaka banini. Lelo mpe ya mpe succès, biso mpe makambo soki na ndenge na ndenge ekenda, toyebi ke oyo mutu na nga, oyo mutu na nga osala nanga orgueil, nga mpe na osala orgueil, aorespecte nga, nga mpe na orespecte ya mosusu mpe obunda na bango bongo. Fude ye mo bazwa na kaputula. Akati. Te, akati te. Ye mo azwa na kaputula boye. Okati. Tokuta ye, pardon, tokutani na kapela. Yo ozalaka te, fude ozalaka te. Ye tokutani na kapela ah, nayebi kaka masa na tosola bien ti, vu que moi succès gaz opesa masa, nayebisa kombo na ye, opesa masa, opesa masa mwa mbote mo ya mwa jatine bozala oh ma charisme ko oh nayebi oh nalisi yebi kendaki so nabi oh mais oyo masala ngai mpe na mbote. Ah bon? Oh, dit. Wana succès. Il pas le succès. Ah, succès. Nayebi te, yebisanga nsima kamera. Te, tozalaka boye te, sere tozalaka boye te. Succès elekaka, succès eza mopepe. Soki Nzambe asungi, okomi na succès, reconnaître mpe bana mai, esalaka bien, esalaka vraiment bien. Et aujourd'hui, nayebi ke la foudre de combien d'années déjà dans le monde du théâtre, à part 5 ans où ça pas moi? Depuis 2017, depuis 2007, bato bayebi calcul, bao calcul. Plus au travail pour te calculer. 2007, donc 15 ans. Et quels sont les avantages lelo aujourd'hui dans le monde du théâtre et na ba désavantages lelo dans le monde du théâtre? Premièrement, avantage déjà que pour ti obenga na yawa, c'est que oyebi nga na kopa ngo moi baconnaissance, tozwaki bapromo, bapromo matanga eyaka mpe bato basoutenir. Eza moto kaka ayebi na mosala oyo lelo xy bayebi yo, okemboka moko yo nono okóma te, mais ekóma ono esi ekóma, bato bakoyambo mpe baza déjà. Tu vois, avantage, avantage yango wana. Donc koyebana na bato oyo okanaka te na vino, oyebana na bango, otaki moto moko babwakaki na babwakaka noboki kala na TV, mais bon, osala maboke mpe ti okomi mpe obwaki momosola mpe na WhatsApp. Tu vois, avantage yango wana. Désavantage, nga namona nanga désavantage ya théâtre te. Namona nanga désavantage théâtre. Okutana nango te? Difficulté eza logique, bali mosala ya sika, mwa transport eza te, elamba olata eza te, oke travail wana eza normal, eza ebandeli ya mosala. Eza nango te ke yo désavantage. Mpo na ngai namonaka désavantage mpenza ezala nango te. Ezalaka désavantage moke kozala kaka ndenge bajugaka so baki bafinga moko bafingi bino nyonso. Nde baki bafingi moko na pede bafingi bino tout boa bapede. Soki tokoka mwa désavantage mwa moke kaka yango wana. Ke bon baartiste balinganaka te bino tout bolinganaka te mais peut-être biso tolinganaka na biso. Exemple. Mais lokola X mo balinganaka te azala mpe moto ya maboke lokola yo bakomisi bino tout. Déjà deux trois personnes déjà ebele balinganaka te. Yango bika c'était désavantage nango olobaka wana bajugaka moto moko te mais bajugaka biso tout bacomédien. Ke moto moko balingi mwasi mwana poto mwasi moko amemi na poto exemple aide na badémarche administrative ake poto ake kuna se na kimi mwasi du coup batie bino tout bacomédien bokimaka basi na poto. Moto moko ozala ata na de basi trois basi eyindeli internet eyindi bapublie ekomi ke bino tout bozalaka nde moko. Mwa désavantage kaka moke na oloba yango wana donc réputation na biso ebebaka à travers ya moto moko. Basalaka bongo basalaka bongo wana question opose nga te nga babengisi nga na poto te. Comment yo ozopose nga question oyo nga moto abengisi nga na poto te? Oze bato babengisa poto basalaka wana na plateau neti nga na rasco contre bato ya bongo. Comprendre au moins la vie nde tofonctionne boye soki nzambe asali grâce ata mobali moko na Brazzaville so abengisi okimi obiki esalaka mpasi ntango moto asali déjà lo geste moko ya bongo ozali na Kin abeti ata tour na Brazzaville ntango ofuti eloko ya bongo carrément nayebi te ata na miso ya nzambe nayebi te soki nzambe ajuge ndeni. Ocomprendre moto asali acte ya bongo elakisi donc aza na bolingo koleka mibali no nyonso okuta na bango na vie parce que mibali okuta na bango na vie bazalaka na likanisi wana te ke alongo tiso na Kin amemo na Matadi alongo tiso na Kin amemo na Braza bazala likanisi wana te mais ntango mwana bato azwi likanisi wana so mpe mwasi to mpe mobali ntango azwi likanisi ya bongo en tout cas pesa epena oyo esengaka moto apesa ye asali oyo mabe mabe moko eza impardonnable okoki kolimbisa te omoni na vie nde tofonctionne boye nzambe atrasa chemin mo mpona motu moto akoki ozala po mpona motu yo okoki ozala po mpona nga mpe nakoki ozala po mpona yo ocomprendre moto akoki ozala abengisi na ye nga parfois na te osengaki moto abengisa ngai esengaki te wana esengaki nde tokutana so esimbi te wana ezala te ke makambo ke ngambo naluki esimba te wana ekomi sikoyo makambo ya nzambe sikoyo toli kosala yango te ke na volonté na biso moto abengisi yo nasala na volonté mpe na kima te wana eza sur volonté nzambe. Puis destin ezalaka mwa genre destin soki esengi ke yo ozala moto te eyebaki nzambe akopesa mpe ya moto ya malamu mpo alongola image na yo yo ozwa malamu. Mais soki eza destin soki eza mpenaki osala na volonté omona mpe pour otika moko atika osouffrir vie na ye mobimba obebisi moral na ye obebisi esprit na ye. Mais soki eza destin okobaki malgré tout okabwana bino mibale omonaka ye mpe akozwa moto moko akotia kimia et puis yo mpe lako okende ozwa oyo atia kimia. Mais soki nde alobi bamosusu basala yango soki olaki motema mabe oyebi ke nde na bona ovanda na moto te mais ondimi moto yango ayede yo na badémarche mosusu ondimi yango mais oyebi ke ovanda na ye te yango mona eloko wana basala yango na moto oyebi kolingaka mpo nepali kende nafandi boye motu mo banda na banda kolinga na motu mo aproposanga poto te je crois pas eza déjà. Mais soki peut-être okimi nango boye po oyebi ke ah ye te nafandaka na ye te par rapport à vision nanga nafanda na ye te donc na invité na nga kenda komona tokomona baniveau moko boye. Mais so omoni ke mobala ndeti nga so omoni na ndimi démarche wana seke na ndimi ozala na voilà mpona boyi na nga lobi ekomaki la foudre asalaki boye asalaki boye asalaki et puis eza te kaka ke nde tolobelaka mwasi soki ayebi so mwasi soki andimi osala badémarche seke ye moto akope mbongo à 100 to ye moto akofuta loka babie non eza juste kona ndimaka kozala na yo place moko nde yango nde naolobela mpo sur le plan finance n'est pas que mbongo na kini ebimaka te mpo ebima mpoto ebimaka mpe na kini wana mais nakozala peut-être na 2000 to mama démarche ya 3000 nana mposa peut-être ya 500 nana 2500 na oyebi so parce que tosala démarche na yo so oza nango opesi. Mais n'est pas que nakobanaka démarche mama poto boye kaka mama 100 francs na poche non ça se fait pas. Donc nga na ozala nango mais na ozela soki moke ezangi nayebisi yo osala nini ocompléter. Donc voilà. Merci en tout cas la foudre Yadjo déjà ça ils sont derrière la caméra faut te chuter juste un mot de la fin pour na ba fan na bino balandaka bino pour ba téléspectateurs ya Kapash TV pe basepeli komona bino sur les plateaux et un mot de la fin pour to kabwana biso. Ouais, mot de la fin balongola pena Linette. Merci na Kapash TV, c'est ya Kapash na moni plateau kitoko. Na moni kitoko climatisé ozobeta biso à dégâts. Ouais ouais, sûrement. Et puis moni la fait ba s'abonner sur ma cache na chaîne pour ko s'abonner c'est la raté. Même na 1 million de d'abonnés ba koyaka. Pour s'abonner massivement na chaîne ya site ya Kapash TV. Masa na vana sima nous tro ba kota ba gag e bandel na chaîne oyo. Ba gag na ba bololo na chaîne oyo la e bana esika. Lelo chaîne lelo mpe tomoni c'est bon, yango nde eza important. Et puis na profite mpe nabwaka mabanga na nga eh, na Nano Kikala Kikalos, Nano Kikala, on est ensemble. Et sans oublier Gisèle Baïna, mère doublée na kati ya France. Gisèle Baïna, mère double na kati ya France. Gisèle Kimboko na kati ya Belgique. Natacha Etulu Somi ya bamongo, mabanga ebele, mabanga tuna bato nyonso oyo oyo balandaka nga mpona asuna mabanga vraimen ebele te. Oh. Mais nayebi ke na kobwaka mabanga mosusu. Eya nango. Fashion, mot de la fin, okokambola na biso. Bamot de la fin eza kaka bambote ebele na grand pote mare, mama vie ya Queen Mada. Esika oza, bambote no yango wana. Fifi Miel d'Appétit, kala te mpe. Fifi Miel d'Appétit, Fifi Miel d'Appétit na kati ya Turquie, bientôt la nouvelle vague El Turquie. Toza wana po towana El Matadi, El Luanda, El Kin, sikoyo nouvelle vague El Turquie ezoya kala mingi te. Sans oublier En tout cas, félicitations moto na na maman Vie, hein. Sans oublier te aboka libanga. Ouais, mama Via, bambote ebele, nabosani te Fifi Miel d'Appétit ka nde foudre toloba. Kala te l l l Turquie mpe tofongolisa yango. Napesi su bambote ebele na Mireille Ngwama la grande, bambote no yango wana. Nabosani te Nanu Kikala Kikalos, charge ya bamama. Nabosani te Golvi Mbala, Golvi Mbala, bambote no mpe yango wana. Elena, Elena Mamumuluba Wetu na kati ya Canada, bambote no mpe yango wana. Sans oublier Rit Muteba, moto na biso. Mutebas, Mutebaskin. Rit Muteba Muteba, mabanga eza ebele, na kati liste ya États-Unis. molai. Na masala nga Rit Muteba siko baza na Stema Eboyika. Masala nga tongo ya Kin, on est ensemble. Ok. Donc on sera des États-Unis. Merci. Ouais. Nabosani mpe te bébé Splendide la victorieuse, bébé Splendide la victorieuse, mwana liboso ya papa, bambote no mpe yango wana. Donc toza vraiment ensemble. Bah, gros bisous bébé na biso. En tout cas, merci, merci. En tout cas, la foudre fashion pour répondre à l'invitation. Non, J'espère téléphone apesi. J'espère que Atuna nde ye moto wana na émission bien. Pour on a contacté la foudre de Kake, plus 243 89 76 77 686. 89 76 77 686. Soki oya na Facebook, la foudre Kake privé. Soki oya na TikTok, la foudre Kake privé. Donc yango wana. Nga mpe numéro na nga, numéro na nga eza plus 243 81 93 76 119, plus 243 81 93 76 119. Wana numéro na nga. Air nyonso tout connexion ezalaka vraiment ouvert. Tina So WhatsApp. obenga, ozwanga, ouais. Merci, merci en tout cas. J'espère que prochainement, dans bino lisusu, à débattre masolo ya théâtre, examen ebele. Et un grand merci à Joe Mystique derrière la caméra. Et pourquoi pas dire un grand merci à celui-là qu'on appelle Yann Luka. Ou en tout cas, merci à toi. Et merci à toi, le grand Poutine, hein, Israël, le puissant Poutine depuis USA. Grand merci à toi. Et quant à moi, Mélodie, je vous dis. Masala On se biso mpe retrouve. Jésus Mapoti. Jésus Mapoti. Jésus Jésus Mapoti wana mpena Qui était po na derrière la caméra avec Aurélie nous. Ngimbi. Hein. Aurélie Ngimbi na kati ya France. Merci. Mapoti Toros. Merci à vous. Continuez de vous abonner sur Capage TV. Quant à moi, maître de la presse, je vous dis, on se retrouve à la prochaine avec un nouveau numéro. Bye bye. Bye bye. Ok. Capage TV. Capage TV.